ビデオ禁ちゃった。ビデオ禁ちゃった。Thank you.
nauti kosala enroulement na nga mpona banaki mpona bakongole nyonso oyo amoniki aza na besoin amanifeste volonté na ye aa avote moto motema na elingi aya kosenroule azwa karte na ye lecteur lokola nga na sui comme ça okomanifeste mokolo ya élection okovote motu oyo olingi merci pour etu le congolais Vidéo Kinshasa. Vidéo Kinshasa.